Ah nana ayaya babi soki nkolo apesi apesaka ya solo babi chaîne ya sika mopepe ya sika makambo ya sika yango eye babi la reine nzinga tv babi la reine nzinga tv nde makambo babi bolelaki lelaki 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 ah papa zuma obungi bungi bungi bozonga te babi nazongi na la reine nzinga tv babi babi ba théâtre ya bien ba ba elubu ya bien ba gag ya bien babi mopepe ya sika makambo ya sika la reine nzinga tv babi bokomona tous les stars oyo basala ba théâtre nulle part kaka awawa na la reine nzinga tv babi bosabone babi bomoni ba, ba chef d'état major ba star oyo basali déjà awawa basala bapibi pa pamba te donc so basali seke makambo ya sika eza babi la reine nzinga tv mwana mwasi moko malamu mwana mwasi moko asololaka bien aye na chaîne ya sika la reine nzinga tv bosabone bokomona bagag batheatre baémission nyonso ya kitoko bokomona awa nulle part ailleurs check. Coucou, la reine Nzinga, mwasi makasi, molie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, nazopesa nanu bambote mpo la reine abandaka na mbote mpo soki napesi mbote te namonaka ndenge eloko moko ezangi. Baboitarde, bagutentag, babonjour pai bozali na Angola, Congo, Kinshasa, Congo Brazzaville, partout Afrique mobimba pe Europe, Amerique, Asie, Australie. Nazopesa bandeko na ngai mbote na monde nyonso epai bokutami. Apres nazotinda nanu mbote na ngai epai ya Makela Teresa, Makela Teresa, mama na Vanessa, yo oyebi kaka. Partager video ekosala nga kitokos makasi. Bon, nabanzi bino moko bozomona foto oyo, foto natieli bino, bozomona mwasi azosokola mobali na ye. Eza pe mabe te mwasi asokola mobali na ye, eza kaka na cadre ya bolingo. Eza te ke eza ke eh, bowumbu soki ndenge nini, non, eza bolingo. Mpo na ngai eza nango normal, mwasi akoki kosokola mobali na ye, mabe eza te. Ezo dependre kaka na bolingo na bango nde bazomemela yango. Sikoyo elo nga alingi natuna kaka mituna moko nayebaka yango pe te ti lelo donc nazomituna likambo oyo eloko nini babengi bolingo nazotuna kaka eloko nini babengi bolingo nabanzi motuna oyo moto akoki korepondre nga mpenza bien ezali Mimi Sielunga TV Mimi Sielunga TV yo nde kote ya ba couple oza mpenza numero 1 nabanzi ke reponse oyo yo nde mpenza okopesa yango malamu malamu koma yango na ba commentaire bon eloko nini babengi bolingo ngai la reine na moke mpe oyo ngai nayebi naza na ngai spécialiste ya babolingo te me na moke oyo ngai nayebi nalingi mpe nameka nanu mpe koexplike nanu mwa moke omoni bolingo bolingo eza te kaka osokola mobali na yo osokola ye eh, otia ye nini osokola ye kitoko opangusa ye opakola ye mafuta olatisa ye bilamba bolingo eza kaka te ke ozwa mobali na yo otia ye makolo na citron okati ye manzaka wana yango biso totala mosusu tokanisaka eza bolingo bolingo eza kaka te osalaka kaka oyo kaka eza lokola ya koforce yango wana eza te kaka bolingo bolingo ya liboso nde ngai la reine ntinga nayebi bolingo ewutaka nao na mitema epai ya bino mibale epai ya mwasi epai ya mobali ewutaka nano na mitema mpo soki botie bolingo na mitema te boyeba yango mosaluki fwa saluki fwa bokovanda bino bambula ebele me sukasuka bokokabwanaka na bino kaka yango na bolingo ezalaka bien totiaka yango na mitema nabanzi bomeka nanga kobeta nga maboko esika wana bravo yango oyo nga nayebi siko bino boyebisa nga eloko nini babengi bolingo mpo na nga bolingo ezali ke fo mwasi tia mobali no na motema mobali mpe tia mwasi no na motema yango wana bolingo me eloko mosusu eza wana mwasi koforce bolingo te zwa kaka role na yo ya bomwasi ya bomama na kati ya ndako sala nyonso oyo esengeli mpo na mobali na yo ekosala eloko te yo kolinga te ke oyo yo ozosala papa abetela yo maboko kolinga te oyo ozosala bato ya libanda babetela yo maboko mama sala oyo ayo ya malamu na kati ya ndako lifuti na yo kozela yango mpa mobali te lifuti na yo zela yango epai ya nzambe mpo oyo nyonso biso tosalaka na mokili oyo nzambe amonaka na ye. Mpo eza na mobali mosusu mpe okoki kosala ye nyonso, ozolengela ye, donc ozolesa ye na sani mpenza ya diama, ozosala nyonso mpo na mobali na yo, ndeti mwasi azosukola mpe mobali na yo. Me ntango okosokola ye kaka, ntango akokita na se ake mosala, abosani nakutani mwasi mosusu mpe aluli nde na nzela. Yango wana na eloko chaque fois ngai nalobaka ke bolingo eza nango kaka mitema, eza kaka mitema, eloko mosusu te. Bolingo eza motema. Soki moto atuni yo bolingo eza nini, loba kaka bolingo eza mitema, mitema mibale soki elingani, yango na bolingo. Koloba te ke bolingo eza fo osala boye, ozongisa boye, osala boye. Apres mwasi na ndako fo ozwa kaka role na yo, esili, c'est tout. Lambela mobali na yo, kipe ye malamu, sokola bilamba, repase, sala kaka nyonso oyo esengeli mwasi asala. Eza malamu mingi, eza mabe te, salela yango, eh? Po eza pe na eza pe na mibali mosusu mpenza Nzambe asala, bamonaka mpenza, azomona mpe ke mwasi azosala ye malamu mingi. En tout cas akoyebisa yo mpe. Nabanzi biso mama toza na bakati ya bandako, toyebi ntango ozosala malamu mobali oyo Nzambe asala akoyebi so. Me mibali oyo baza bakati ya kaida, bapantalo ezeba, akondimaka na yo yo te. Okoki kosala ye nyonso, okoki kozwa ata lokolo na yo mpenza oyo mpenza, donc obambi yango na mire, ovimbi kaka mpo na ye, mpo ndenge olakise kolingaka ye, akondima na yo yo te. Wana baza bakati ya kaida, baza bapantalo ezeba, ngai nabengaka bango bongo. Yango wana eloko kaka ya malamu, mama, zwaka role na yo ke tosa mobali, mobali mpe zwa mobali mpe tosa mwasi, eza elinga mwasi na yo, eza biblique. Tozwaka biblique te, biso basi tozwaka role nyonso te, eh? Ozwa makambo ekomama na Bible, yo kaka mwasi olati yango, ozosala yango te, fo bokabola yango. Mobali fo linga mwasi na yo, mwasi tosa mobali na yo. Yango wana eza malamu mingi, yango wana eza clé ya bolingo. Donc yango wana kaka ngai nazalaki nango mpo nayebisa bino, mpo lelo tokoma kobenga bolingo, tokoma kobenga yango boli. Yango moni babolingo ezosimba su bien te, tozofanda su malamu te na mabala, bamabala ezokufa mpo topesi yango nkombo ya boli, etikali su bolingo te. Bokabula boli, bokabola bolingo. Bolingo eza mitema ya bato mibale soki elingani, yango wana bolingo. Soki bolingani na bosolo, na bosolo, na lokuta te, yango wana nde babengaka bolingo. Ok, mpo na ngai ya moke wana oyo ngai nayebi, yango nameki koexplike bino. Soki mpe bino boyebi oyo ya bino boyebi ke bolingo soki eza nini, en tout cas na bacommentaire boyoka soni te, bomeka mpe kokommente, kosala nga bien, eza komikitisa te. Bon, ezalaki conseil ya la reine Nzinga. Bokotisa yango na bandako na bino mpe bosalela yango, botala kaka te nsima bobwaki. Merci, merci, ba bisous.